Alléluia, alléluia. Bandeko na pamboli nzambe, na kumisiye nzambe azamalamu, aseli biso susu ngolu, grâce oyoyo ya kokoka koloba. Yango ngandeko na bino Mama Love, na fani ana villa Sheffield, naza mwasa pasteur Boavista. Normalement, ba vidéo na salaka mingi ezalaka portugais na anglais. Mais lelo vraiment na sepeli na sala na lingala na sentir na sala na lingala. Pourquoi message oyo déjà c'est na te yango na anglais na portugais, mais lelo nazo kende na anglais mususu pourtant na bana susu ko méditer parole oyo nzambe abana susu ko lobelanga makambo sikoyo tanga zo lobelanga na bana ko zwango na lingala yango na sentir vraiment ce que na ko lobango na lingala et que ça la vraiment bien. Yango totala livre ya 1 Samuel chapitre 1. Na kotanga te po nazo kene vraiment lombango eza vidéo moko ya rapide. Yango na kotanga te mais na setango na kocha vidéo na kokoma yango comme ça au moins na chapitre otanga ngo pe kozala bien po na yo vraiment otanga ngo o méditer. Pour ceux qui mutu azoteya ozo recevoir linga ozo lokola bandima berea linga ke tango ozo zwango yo sikoyo tanga Seigneur sikoyo yepe alobela yo. Pour ceux qui tozo sala bongo okomona Seigneur abona kolobela biso. Mais ceux zaka toyoki mutatei atoyoki mais tolingi toke na profondeur po biso pe to zwa pe oyo nzambe pe abongisi pe pona biso eza vraiment bien te to sala ngo te, il faut vraiment to sala kayango yango tango na sina te yango mais nzambe zo connaît toujours ko parler pona bi ke liloba nzambe et si la kangalate, liloba nzambe eza toujours et se renouvellaka toujours. Ce qui toujours oza toujours ko fanda na makomi ya nzambe, okomona ke même eloko oyo lobaki mukolo oyo, mukolo mususu nzambe lobeso d'une manière différente. Yango na totangi na livre ya 1 Samuel chapitre 1. Tomoni lisolo ya Elkana na basi na mibale Ana na Penina. Tomoni ke mosa liboso Ana abandaki obota te, yango esalaki ke Peni, yango esalaki ke Elkana azwa mwasi ya mibale. Pona tango wana loi Moïse bandaki ko permettre ngo po comme ça kombo ya Elkana ekende ba descendant na ye. Yango sikoyo abalaki mwasi ya mibale. Mais tomoni ke mwasi oya mibale aye na libala azobota, mais moninga na ye oya liboso nzamba sali grâce à kobota te azobota te sikoyo ye abandi ko seka ye sikoyo abandi ko sala ana bien te ana zalaki triste pona yango abandaki kolela tous les jours ana bandaki kolela. Tomoni ke Bible esi biso ke Elkana na libota na ye chaque année bandaki kokende na silo pona ko adorer Seigneur. Donc batiki ville place bazaraki kuna la Rama bakei etina silo pona ko adorer Nzambe. Tomoni ke histoire oyo ya Penina koseka Ana ebalaki ko se répéter. Bakena temple ba wuti bazozonga mais histoire se connaît toujours les mêmes Penina se connaît toujours koseka Ana. Ana sikoyo na koyoka koseka wana esalaki Ana pasi Ana abandaki kolela. Bible lobi ke Ana appétit esili. Sikoyo pourquoi appétit ya Ana esilaki po matoi ya Ana ebandaki koyoka oyo Penina abandaki koloba na ye. Donc abandaki ko fidi donc azomilesa na maloba ya Penina sikoyo ba maloba wana ezosala bango bien te. Soki na vie mutu moko azolobela kaka mabe baseka kaka yo bani soko ozopesa matoi ozoyoka ngo ozolandango et que ça la yo bien te et que ça la yo bien te spirituellement et que ça la yo bien te émotionnellement et que ça la yo bien te physiquement et ça la ka bien te. Mais pour on a la lina telema yango lelo la lina lobake nzambe na makanisi na ye dès le commencement. Nzambe déjà plan na ye ezalaki ke Samuel soki abotami bien sûr akouta na libumu ya Ana mais appartient na Ana te appartient epai na ye moko Nzambe. Mais Ana ayebaki yango te, Ana posa na ezalaki ya bota mais ayebaki ba plan Nzambe te pona mwana wana. Donc Ana azalaki mwasi moko oyo
amoni ke productivité ezate sikoyo vi na ye ezalaki nango kaka kolela bien sûr azokende na temple azoluka elongi ya nzambe mais azozonga solution ezate même problème bazoseka ye kaka ye mpe kaka na même problème na dilemme wana kaka alelaka donc akoki koréagir te donc alelaka na ye kaka donc manière na ye kaka ya kolakisa kaka tristesse na ye ezalaki kaka kolela mais jour moko bakendaki na temple bible esi biso ke Anna lolenge na ye échangeaki tango basili kosala ba prière na bango bafandi balia tomoni ke Anna atelemaki bible lobi ke Anna atelemi akoti kati na sanctuaire abandi koluka elongi ya nzambe abandi kolela epai ya nzambe sikoyo na mituni soki dès le début Anna tango bazoseka ye na tango alokende temple soki amitelemaka na ye kaka luka elongi ya nzambe peut-être donc soki akoma na point wana te ke abana kozanga petit akota na batristesse mais toyebi te na mutu aza na ndenge na ye ndenge azwilaka makambo sikoyo tomoni ke point oyo ngai natelema yango mingi lelo nangi mingi koloba mpo na kote ya Samuel na Anna Bona ndenge nzambe plan na ye dès le début ezalaki que Samuel appartient à ye mais je pense que na makanisi ya Anna ye ayebaki plan ya nzambe te sikoyo nzambe asali ndenge nini akangi Anna mabota Anna abota te Anna azalaki ekomba te yende nzambe ye moko akangaki yango azalaki na biti moko nzambe alingaki komema Anna na niveau mususu tomoni ke Anna comme nzambe abale ko préparer prophète Samuel donc prophète moko un grand prophète de Dieu oyo nzambe a utilisé na makambo ebele tomoni yango na ancien testament na livre Samuel ndenge nzambe abale ko utiliser abale ko prophétiser abale ko servir nzambe dès kazalaki mwana mukie esprit ya nzambe zaki kati na ye nzambe abale ko utiliser ye puissamment sikoyo eloko oyo nzambe a préparé sikoyo place oyo mwana oyo akofanda pendant 9 mois Anna abali kokende na temple azalaki mwasi ya mosali na nzambe mais Anna tango azalaki na vie moko je pense azalaki plus relaxé azalaki peut-être mutu moko oyo aza penza amikotisa na profondeur ya makambo na nzambe mais nzambe soki alingaki mutu oyo onga na poni ye ke na libumu na ye abimisa un grand prophète mutu oyo akoki kocontinue na état oyo te ya kozala à l'aise everything ya kozala aza na ye mingi relaxé aza mutu peut-être oyo abalaki komi kotisa vraiment na bozindo sikoyo kawana ya kozanga mabota yango tango sutu nzamba asalaka ndenge nini ozozela likambo moko mais position oyo ozozelela yango ozozela ngo na position nini nzambe alingi ke tango ali kozela likambo toza na position oyo nzambe ye atie biso toza na position oyo tomidindisi na présence na ye tokoli kosala oyo eza mokano na ye tomoni ke Anna ye abaleka kolela mais tango atelemaki tomoni ke makambo échangeaki na bomo ya Anna échangeaki po azwaki décision ya kotelema atiki koyoka penina abi penina yoki yo pe mingi koyoka ona yoki yo salinga bien te tika sikoyo ngana kota na présence ya nzambe poto yebi ke bible isi biso ke bana bazali héritage oyo utie pa ya nzambe sikoyo soki ye nzambe mutapesaka mabota pourquoi nga Anna na bana kolela devant penina pona nite na kotika na présence ya nzambe oyo komisa ye moko nzambe apesa ngai bon Anna akomaki na point na kati ya prière asali un vœu soki otali otangi okomona kaka lokola ke Anna asali prière asali vœu ezalaki kaka bongo te ezalaki nde Anna abandi kokota na bozindo ya présence ya nzambe sikoyo kokota na bozindo wana nzambe abandi kokommunike ye volonté na ye na tango Anna azali na kolela ezalaki nzambe koki koloba na eloko moko te nzambe koki kose communiquer na ye te po ye aza na côté mususu mais tango soko a tourner regard na ye devant l'Éternel atiki koyoka penina akoti na bozindo sikoyo plan oyo nzambe azalaki nango dès le début Anna abandi ko comprendre nango pourquoi
po amikotisi na bozindo ya présence ya nzambe. Tangu tomikotisaka na profondeur ya présence ya nzambe, na makambo oyo ezalaka difficile biso tosala ou bien to accepter yango, mbala moko tokomi kosala yango. Pourquoi? Nayebi elobi ete fais de l'Éternel de ton délice, keya kosepelisa motema na yo. Delisa Seigneur eza nini? Sepelisa nzambe. Sikoyo kosepelisa motema na yo eza nini? Ete kaka eloko uti kati na motema na yo. Posa ya motema na yo fozala d'accord na posa ya nzambe. Eza teke posa na yo eza eloko moko songolo, mais nzambe aza d'accord na ngo te, mais ko osali delisi yango kosala. Non, posa motema na yo ekokende d'accord na posa ya motema ya nzambe. Donc sikoyo na moment na sikoyo Anna abandi ko comprendre volonté ya nzambe, abandi ko comprendre que ndenge nazokota na bozindo oyo eza mwana oyo aza ya ngai te. Tangu nazozwa mwana oyo nazo offrir ye epai ya nzambe. Mais soki Ana azalaka na kolela kaka azwi zemi aboti, Ana nga koma na point wana te. Pourquoi? Azalaki connecté vraiment te na bozindo na nzambe. Mais tangu se connecté volonté ya nzambe dès le début, et comme sikoyo volonté ya Ana. Yango eza très important biso bana na nzambe to vivre vie oyo ya komi kotisa na bozindo ya présence ya nzambe, ya komi kotisa mama comme na vie ozomona likambo ezoko marcher te, ezokende te, ezo sala ezo simba kaka te. Non, nzambe aza na plan moko pona bomoi na yo. Ali kosala eloko moko kati na bomoi na yo. Mais état oyo za nango, soki omitie kaka na état moko normal. Mais nzambe ali ko utiliser eloko moko surnaturel. Yo za na état moko naturel. Donc c'est difficile. Il faut kota na état moko pe surnaturel. Donc tango koti na état wana surnaturel, nde oko comprendre surnaturel ya nzambe. Nzambe asunga biso toza na position te kaka kozala naturel ya kozala normal. Po nzambe aza neloko oyo atie kati na moto moko na moko. Nzambe aza na plan pona bomoi na yo. Donc esengeli oyo bako comprendre plan ya nzambe eza nini pona bomoi na yo. Ye muta créé yo. Banda kina libuma mama a formé yo, a yebaki yo, a établir yo. Isa pona ki déjà un futur moko pona yo. Mais ce que vous na état moko oyo eza d'accord te na volonté ya nzambe, eza difficile makambo wana s'accomplir na bomoi na biso. Yango esengeli ke to kota na bozindo ndenge Ana kotaki tanga koti a comprendre volonté ya nzambe. Donc eloko zaki kati na motema ya nzambe Ana bimisi kati na monoko na ye alobike na kopesa epai na yo. Soki yo pesi ngai mwana na kopesa epai na yo. Pourquoi? Akomaki d'ailleurs na moment moko surnaturel. Kuto Eli prophète sacrificateur. Akoki ko comprendre te maloba o Ana mandai ko loba. Aklase ke Ana langwaki. Pour akomaki déjà na état moko surnaturel oyo bomote salaka lisusu te, mais c'est l'esprit ya nzambe mote salaka. Tango akoti na yango moto mokila o comprendre ye lisusu te, car langage na moto comprendre ngo kaka nzambe. Yango tikete nzambe apambola yo ya mingi kobosa na te tanga makomi na nzambe komisa nzambe alobelaka yo. God bless you in the name of Jesus and bye bye.